kati na Yesu Masia topesi bino mbote na kombo na Yesu ya solo lelo ezali mokolo na biso ya lendi na ngonga ya 21h na rendez-vous na biso oyo ezali ya chaque lundi tokutana kangana bino oyo ezali ko solola ko partager liloba na Nzambe na nzela na ligne na émission na biso topesi yango kombo parole d'encouragement ya solo ndeko na ngai Nzambe alingi biso mingi Nzambe atindi biso tozala ba missionnaire na sena mokili oyo alingi biso tofanda esika moko te kasi atindi biso mission po talobaka te bokende partout dans le monde entier tokende kote ya oyo ezali liloba na ye yango ezali ete biso tozali kokokisa liloba na ye yango topesi bino mbote na pokwa na lelo to liboso te biso na bino tobanda tokokanga misu na biso kobondela kopesa Nzambe oyo merci po te azali kolomba biso ete tozala reconnaissant na nyonso tout okosala topesa ye merci tozala reconnaissant pour na bienfait na ye tozala reconnaissant pour na bolingo na ye tozala reconnaissant pour na grande fidélité na ye envers biso tozala reconnaissant na bolingo na ye na kati na mabota na biso ya solo ezala bandeko mingi na bakomi poko na lelo bango pe balamukaki na tongo bango pe bapenza bapesa bango sufele bikasi na poko na lelo bakoki kokoma na ngonga oyo te kasi ngana yo ndeko na ngai sufele de vie pesa melingana oyo ofele oyo tosombi na mbongo te pona nini tokumisa ete pona nini topesa ye merci te yango ngana yo tokokanga misu tokokela kobondela kopesa Nzambe merci na oyo asali na mokolo na lelo liboso to banda émission na biso to bonde na kombo na Yesu lelo ya Éternel de tout-puissant de désarmé topesio merci Nzambe na bikamo tokumisio Yesu pona mama oyo Nzambe merci pour te Nzambe yo pesi biso kimia na mama oyo ya solo tolamoka kina tongo kasi Nzambe tokomisi biso kino na mama na bonne santé obateli mabota na biso Yesu Masia yango to confie tant oyo Nzambe tokolekisa na présence na maboko na mon Dieu mon roi yawe assister biso Yesu Masia bomaki bomoto na biso Nzambe ete longola Nzambe oyo ezali ya distraction na mama oyo yawe ete Yesu Masia oyo koloba biso ezala ainsi dit l'Éternel utiliser biso Nzambe lokola simple instrument ya pamba kasi oyo kobima na monoko na biso Nzambe eba na ko édifier ndeko na ngai yango topesi o merci Nzambe molimo mosantu aleka na koza contrôle na tango o Yesu Masia Père de gloire tobeleli Nzambe na bikamo o assister biso Yesu ko toza Nzambe yawe o sanctifier biso lisusu na makila na yo topesi o merci na kombo na Yesu Masia. Amen. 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 Ya solo ndeko na ngai. Tolingi bino na bolingo na Nzambe. Topesi bino mbote. Lelo ete. Lelo nazanga mokote. Nazali pe na ndeko oya ngai. Ndeko oya ngai. Oya sepela kete lelo. Aya lisusu. Ko solo la pe longo na biso. Aya lisusu ko lakisa pe ko bimisa. Oya zali oyo Yesu Masia. A chepe kati na epo na ko sunga pe. Biso na nzela na ligne oyo. Yango ete. Na mpoka na lelo. Tozali na invité na biso o azali mama Hortense ngana benga kae omo pote ngana eto azali kombo moko mbote mama Hortense Nzamba pambola vraiment mama to yambio na émission na biso la parole d'encouragement Nzamba za lokumu to ebite soko ko se présenter na bandeko o pe bazali kolanda biso. Amen peuple de Dieu. Kombo na mama Hortense na 20 na kati ya Dublin naza marié mama mwana moko comme mon ben nga papa Blanchard Ndongala na sepeli lelo na bolingo na Nzambe ko ya ko partager na bino liloba na Nzambe pe nazo sous merci pour na mama Hortense na invitation à Benginga pe na pe sous merci makasi na musala kitoko papa Alfazo sala pona ko tombola kombo na Yesu Masia tika pe Nzambe apambola bandeko to bengana na ba téléphone na ba Facebook bo benga ba toto ya to partager surtout thème na biso za kitoko parole encouragement bien aimé toza vraiment fatigué et Seigneur na biso to encourager les uns les autres en tout cas Nzambe apambolo mama Hortense penza na lisungi ozwaki penza amen amen ya solo balingami kati na Yesu Masia tomoni mama na biso mama Hortense asili ko se présenter déjà yango ete lelo isusu molimo mosanta sungi elongo ngana mama toyeba lisusu kosungana na nzela susu ya teme moko ya kitoko
molimo mosanto aza malamu molimo mosanto a révélé biso ndeko na ngai yo moto azali kolanda biso na ligne ete nzambe aza kosala mpe azali kokontinue kosala ete atungi ete na mokolo na lelo tebana kopartage ndeko na ngai ya solo ndeko nasengi na yo ete kozangaka bible te tokende kozwa babible na biso bible ezali monduki yanga na yo bible nde yango nde mutu ezali kosala ete biso tokola na liloba esika nyonso tokozala na bandako na biso ndeko na ngai na bondo na boningo na nzambe soki nano oza na biblia te lobi kende kosomba bible ekozala esengo mingi mpo te tokolisa oyo ezali maloba na nzambe na nzela na bible yango molimo mosusu asungi ete topartage na mokolo na lelo na temi moko ya kitoko temi moko ya kitoko ndeko na ngai yango tokoki kozwa babiblia na biso tofungoli na mokanda na Matthieu tofungoli na mokanda na Matthieu 28 kuna molimo mosusu asungaki biso Matthieu 11:28 ndeko na ngai tofungoli na Matthieu 11:28 kuna tokei kotanga Bible ezali koloba biso te venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos. Amen. Yango nezali verset na biso ya mokolo na lelo na Matthieu 11:28 na nzela na verset oyo molimo mosanto asungi tokele kobimisa oyo ezali thème mama molimo mosanto asungi tobimisa thème na biso tointitulé yango nini ndeko na nga appel de Jésus-Christ à tout le monde. Amen. Appel de Jésus-Christ à tout le monde mama. Amen. Molimo mosanto asungi biso to partager te mo kitoko mama molimo santo azanzambe par rapport na biso batu bien aimé molimo na nzambe asali appel pona mutu nyonso c'est vrai que toko koloba toza na kati na mboka na poto toza na ba problème te c'est vrai que tozo bwa kamiso na mokili pe na Afrique tozo mona partout ba problème mais tika na ebisa yo même ici oza na poto même ici oza wapi na Amérique na Asie partout ozaka na problème ozaka leloko yo komema pai na Yesu Masia en tout cas nzambe apambolo mama Hortense na temi kitoko pesi biso po tangu otoza eza tangu moko penza ya mabe kati na bomo na biso batu ya mabe pe kati na mokili mais tozaka na refuge encore eza Yesu Masia amen yango na nzambe apambola vraiment na temi kitoko amen mama nzaba jaloko mama ya solo mama tomoni ete ndenge tolobi ete venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés maman okoki kosolola biso na mama awa bible ezali koloba na biso ni venez à moi maman metana pendant nous poke maman tozo te ya liloba na nzambe par rapport à batemps pamba te bible ezoloba na biso boye bato na ntango na kala bazaki kotala batemps pe bazaki koyeba makambo nini oyo eza na temps oyo esenge na biso tosala na moment oyo nde toza kati na mboka na biso oyo surtout mboko tovandi tomoni penza makambo na nzambe e bato ebele baza vraiment fatigué baza chargé na ba problème na ba citation na ba kambo ezoleka na mokili mais bien aimé na pesio na ye ko sala lokola ko rappeler yo ke soki olembi na mikumba na yo Yesu Masia aza pene pona koyeba kozwa ba fardo na yo komema o ezali lokola mikumba na yo yango Matthieu 11 kuna na verset na biso 28 ke koloba na biso ke to ya biso nyonso toza fatigué toza chargé bien aimé lokola nde tolobi ne bande na biso ke moko te parmi biso que soit tozola na lix akoloba te ke aza na fardo te mutu nyonso na mokili o que soit za riche oza pauvre oza na fardo komema pai na Yesu Masia pamba te Yesu Masia kaka mutu aza na makoki ya koya komema oyo eza lokola mikumba na biso pe ko rendre ngai na yo libre yango bien aimé nazo invité yo oyo ki liloba oyo yo oyo moni biso komona apparence na biso te mais yo kande liloba oyo Yesu Masia akitisi kati na yo na kati na ngai pe sala appel wana ko bomba ngote oza ndeko na Facebook atestele ye loba na eke ta oyo ya Kongo mo Kristo ya oyo ezaka la parole d'encouragement est coquille. Yes, invité ndeko na yo, yebisa ya kota. Lelo eza mukolo Yesu Masia bengi biso nyonso na appel na ye. Lolenge tem na biso ezali appel de Jésus-Christ à tout le monde. Donc a bengi mutu nyonso ya pai na ye, oyo aza vraiment fatigué maman. Oyo aza chargé. Tokolo ba toza fatigué, toza na ba finance na ba compte na biso. Mais bien aimé nazo yebisa yo nanga maman, toza kaka fatigué. Oui. Parce que qui totali mokili eza fatigué so totali batu baza fatigué total ba homme de Dieu baza fatigué
Amen. Totali bana na nzambe baza fatigué. Amen. Totali ba peuple oyo ba tozolo ba ke ba païen pe baza fatigué. Donc ezo senga la biso nzambe asali appel pour na mutu nyonso. Aya kotika ngo pa. Mama atape ba tuno masumu pe nzambe asali appel na bango mama. Nzambe asali appel pour na mutu nyonso. OK. Yebi kaza fatigué, aza chargé. Bien aimé, eloko eleki nzambe ezate. Tokoko sala tokoko régner na mokili. Mais nzambe ki yende mutaza souverain. Yende mutaza sacrificateur. Yende zakana liloba suka pai na mutu. Pe nzambe pona kate. Yango zomo la Bible lobi na biso na Jean 3 kuna Bible zoloba ye nzambe atika ki trône. Pona yonanga. Ke alobi atiki trône. Alobi tango alinga ki yo. Alinga ki kotika ezaki gloire. Pe yaki na se kaka pona yonanga tobika. Bien aimé tala kadwa kitoko Yesu Masia ye na yo. Amoni ngai na yo toza fatigué. Toza fatigué na makambo mokili oyo. Toza fatigué na koyoka. Soki totali mosika ba guerre. Totali kuna makambo ebele. Ba inondation. Makambo ebele. Yesu Masia asali appel na poko lelo. Bien aimé kokanga motema na yo te. Benga moninga yebise tant de temps. Oya to fortifier les uns les autres et moki to ya na mikuma la sopa na Yesu Masia. Amen. Que soit le lenge no sali nzamba zota ta sali ka appel ke bato baza fatigué. Bien aimé na éviter fatigue nous dans la domaine nini. Parfois zota la compte na banque ezebele. Mais tika na ebisa osaka fatigué. Pour ceux qui osa bien mais ceux ko bwa ki misu na libota na yo komona kaka mikumba ezali oyo komema pa na Yesu Masia. Alléluia. Amen. Tika to invité batebele bokota vraiment bokota toya kozwa liloba ndenge moko biso tozoloba ndenge pe bino bokobika ndenge pe biso tokobika. Amen. Maman, eza na question mo na ngana tuna mama. Nini ko kosala ke mutu azala mosika na nzambe mama. Nini ko kosala mama na ngai? Bible ezoloba na biso boye. Mosika na nzambe za kakufa. Bien aimé, Bible ezoloba na Jean 10:10. Ebi moyibi ayaka sema pona koyeba koboma, kobebisa pe kopanza. Mais Yesu Masia ayaki kopesa bomoy. Yesu Masia aza le bon berger. Oyo azosala appel pai na yo. Yesu Masia aza le bon berger. Asali appel na poko lelo. Ye bien aimé, yo oza fatigué, oza chargé. Parfois mituna esiko vandi. Yesu Masia tika la pesa yo, la pesa yo ya noke. Yesu Masia atika mutute. Pe alobi na biso kuna na Jean 6 kuna na verset na biso 37 alobi ke azwa ki ndingisa pai na papa ke motonio sa ya kapai na ye abwaka ye libanda te. Que soit ndenge yo ozo parcourir na vie na yo, que soit lolenge na yo ozo tambola, metika na yebisa yo Yesu Masia abwaka mutu te. Azwa ka biso lolenge akuta biso. Yango balobi ya zaki mosantu manzimaki koya ko kitala se ko vanda la bato na masumu. Eliko lo bala biso que soit le lenge na ozali que soit le lenge na biso na tozali ko la sali ka rappel que to ya pa inaye so que to ya pa inaye yende akoeba kopesa biso ezali repos. Bien aimé, repos ezala masanga te, repos ezala na milangwa te, repos ezala kati na Yesu Masia. Yango na to sali ka rappel bien aimé tozo benga yo na ngai na bomoko to ya pa na Yesu Masia. Comment la teke ba problème na ngai e umeli. Comment la teke ba souffrance na ngai e umeli. Kasi moto moko aza asisa ka ba souffrance wana eza Yesu Masia. Nda sali appel ne ko lelo. Yaka pa na ye. Yaka na lolenge no zali. Ko la bwaka mutute. Alobi azwa mokano pa na papa ke moko ta yaka pa na ye abwaka ye libanda. Bien aimé parfois et comme na bomo na biso ozomona sous le boko la nzambe te osali masumu ozomona ke nzamba tiki yo metika na biso nzamba tika rabatute. Amen. Atika rabatute pamba te avant yo ke la maya zala ki deja. Alors bien ke la ki moto na lolenge na nzambe. Donc yo za nzambe jamais akoko bwaka yo. Que soit lolenge yo zo tambola, que soit lolenge la biso to tambola mais ce qui to zongi pa na nzambe ko la bwaka biso te. Na Jean 1 kuna verset na biso 12 ezo lo bala biso susuke. Motonio saya kapai na Yesu Masia kolo apesa kaye bokonzi bien aimé oza déjà héritier la promesse en Nzambe. Siko yoza héritière oya pai na Yesu
Masia na ba problème na yo na ba citation ezo tungisa bomo na yo ya kopesa yo repos. Amen. Mais maman, il y a solo vraiment maman. Au qui m'a l'amour vraiment expliquer moi très bien kasi et ça ni comme maman. Au moins mutu mususu des fois avant de ajoyer baté tant on ni na ko ko tika ba fardo na pas na Nzambe. Mutu normal. Azala mikumba maman. Avant de na mikumba na aza ko baté il y a solo amitungisa miminga avant de na ba fardo na ye. Mais ayebini na ko sala te maman. Tant on ni mutu akoko ko ye na ba fardo na pas na Nzambe maman. Bible solo ba biso boy bien aimé. Alléluia. Bible solo ba biso boy. Ezala mutu moko oyo azosala peine na pokwa lelo eza kaka Yesu Masia oyo akoki kozwa yo lolenge ozali keke soit yo ozomona ke problème na nga citation na nga esili mais la pesa bonne news ke Yesu Masia ayaki pona yo na nga te bakozwa bomo. Bible lobi na biso na makomi na ekuna la Luka 8 kuna verset 43 elobi na biso ezaki na mutu moko mwasi moko motangi na makila balobi asalaki 12 ans na souffrance na ye bien aimé parfois yo nanga na tosali 12 ans te na ba problème na biso na makambo etelemeli bomo na biso mais Bible ezoloba na biso mwasi wana asalaki 12 ans 12 ans masai na Nzambe mwasi asalaki 12 ans na souffrance na ye mais Bible ezoloba na biso ye kuta azalaki nano ayebaki Yesu te mais ayokaki ka bateyaki Yesu Masia mais ye aimé ayokaki kaka Yesu Masia abikisaka bien aimé mais Bible ezoloba na biso asalaki 12 ans na souffrance na ye aumelaki kokende kokota bandaku ya minganga kasi azwaki solution te kasi Bible elobi na ngai mukolo moko kaka bien aimé tikala pesa yo nini ya malamu ke mukolo moko Nzambe asalaka na bomoi na mutu ka mukolo moko mukolo wana yo ozopense yango te parfois mukolo yango eza la pokwa lelo parfois mukolo yango eza la pokwa lelo bien aimé kokanga matoi na yo te kokanga pe motema na yo te kokanga parents te bien aimé mais yo kande liloba na Nzambe balobi mwasi oyo asalaki 12 ans adepensaki oyo ezalaki bozwi na ye oyo ezalaki trésor na ye adepensaki nyonso ezalaki ya ye oyo ezalaki ya kobomba mais mukolo moko kaka ayokaki Yesu Masia donc mukolo moko kaka Nzambe asalaka kati na bato amen balobi ntango ayokaki Yesu Masia ayaki na confiance epe na kondima yango sutemi na biso ezali kopesa confiance pa Yesu Masia koyoka liloba Nzambe bien aimé eza yango bien toyokaka na biso mais kola azoluka biso toyoka liloba Nzambe pe topesa ye confiance yango mosali na Nzambe alobi na biso kuna alobi na biso kuna na mukanda na Psaume 37 na verset 5 alobi na biso ke topesa ye toya na makambo nyonso pai na ye pe topesa ye confiance ya kosali akoagir bien aimé mwasi wana atambolaki parcours ne pendant 12 ans azotanga makila achangeaki pe bamboka nde tolobaka toza na Afrique tokende Europe kozwa traitement balobi atambolaki azwaki lobiko te mais mokolo moko ekokozala pe mama na pa akonsultaki pe bamarabu akendaki partout Bible ezoloba na biso ke azwaki lobiko te mais mokolo moko kaka yango na ye koyebisa yo bien aimé Nzambe na ngai na yo asala mokolo moko mokolo na yo ozopense nango te parfait lelo yango na lobi kota apparence te mais yo yoka liloba Nzambe pe tiango na misala bien ndima ke Yesu Masia oyo asali appel na pokwa lelo aza capable kota la citation zo parcourir te kota la makambo eumeli te Bible lobi mwasi asalaki 12 ans azaki kotanga makila ngana yo toza basi toyebi ndenge nini makambo esalaka so écoute esali 5 jours ndenge nini tosala mais ye asalaki nango 12 ans balobi 12 ans ya souffrance mais mukolo moko kaka ntango azaki décision ya kopesa âme na ye esprit na ye mpe ya kopesa Nzambe confiance ya kondima kati na motema neke soki na ye bien aimé ndenge na pokwa lelo yo poko kondima ke soki na koti na parole d'encouragement na kobima lolenge na yaki te ezo dépendre na yo bien aimé pesa motema na opa na Yesu Masia alléluia ndima Yesu Masia kaza capable ba problème neza mukie amen Yesu na biso aza munene aza capable ya kosilisa makambo eumela pe asali yango na minute na seconde balobi mwasi wana telemaki atushaki kaka elamba na Yesu Masia na motema na ye mobimba pe abikaki bien aimé Nzambe asali appel maman esengeli biso tozala na kondima ntango tozali koya liboso na Yesu Masia tozala
kozala na persévérance to elike lokola mwasi oyo ndeko lobi mwasi wana azalaki atiaki bakondimane na misala yango akende kokutana na yesu masiya asalaki mpe fule te atalaki mpe bato mokili te mposo atalaka bato na mokili mama nalinga opusa mpe pembe na yesu te parce que azalaki deja solo tokoki koloba po te ata aumelaki na maladi na ye mais siko mama azalaki na baduti te mpona kokutana na yesu masiya mwasi wana mama liloba na nzambe ezoloba na biso nanu mwasi wana ayeba mpe yesu masiya pamba te balobi na biso azalaki kokende koluka minganga mpo abika me ntango wana mpe yesu masiya azalaki yesu masiya bande koyoka kobikisa me ntango bomoni ekomaki na suka bieleme nzambe na biso asalaka parfois kosali yo na ebandela kosali yo na suka kolimite nzambe te mpo na souffrance etelemeli yo biembe kolimite nzambe te mpo na maladi moko evandi na ndaku na yo kolimite nzambe te mpona eloko moko songolo evandi na ndaku na yo me pesa nzambe confiance bieleme zala na kondimake na pokwa lelo lolenge yo okoti na koluka nzambe lolenge yo okobima te nazondimisama na motema na ngai te soki oye lokola mwasi oyo okobima lolenge okoti te balobi mwasi oyo azalaki na yesu azosala miracle me ye azalaki na kotambola kokota na bandaku na banganga kokota koluka yesu koluka lobiko personnel me mokolo azwaki makasi ne ya nzoto esilaki mpe ayaki komema mikumba na epai na yesu masiya nde azwaki lobiko alleluya apele yango yesu masiya asali kati na ngai na yo toluki ye na bandenge nyonso toluki na banganga tokotikoti na bandaku topesaki confiance na bakisi topesi confiance na makambo mokili na yesu masiya asali appel aza papa o responsable papa akimaka bato te ntango apasi aza na yo bieleme alingi te pokwa lelo yo banda komituna mutuna yango asali so appel na pokwa lelo oyokaka no verset oyo na yesu masiya yesu kosala rappel pai na yo yo ozopase bamoma difficile yo oyo ozolukaluka ozomona te yo oyo okangami na eloko moko songolo wana nde eza confiance na yo me na pokwa lelo kolo nzambe na mawa asali so appel mama alobi toya pai na ye toya pai na ye yo oza fatigué oza chargé nini eza fatigué na nzoto na yo nini eza chargé na libota na yo parfois koloba nazala nga malamu naza na poto nga naza na posa nzambe te mais bien aimé ata na ebandeli so oza na posa nzambe te na suka ozala na posa nzambe alleluya toyebi histoire ya lazare na riche balobi na biso na se na ntango riche azalaki na posa nzambe te azalaki na posa nzambe te mais lazare même si na pauvreté azalaki na posa nzambe mais mokolo moko ezalaki mokolo na suka balobi na biso riche akendaki na lifelo lazare akendaki na lien de repos alléluia balobi ekomaki déjà trop tard liloba nzambe ekitaka bien aimé mpona koyeba kopusa biso pene na nzambe tikala ta liso nzambe na biso aza nzambe na bolingo oyo asali appel abengi yo na ngai alobi yaka bien aimé nini ezotungisa bomoi na yo nini evandisi yo na se parfois ozotuna mituna yo moko esika ovandi na ndaku na yo parfois résistance ezalaka mai ya misu parfois résistance ezalaka eloko songolo otali mbongolo na banki olobi naza na posa nzambe te otali bana na yo naza na posa nzambe te mais bien aimé tika nayebisa yo ata na ebandelo oza na posa nzambe te mais na suka ozala na posa nzambe kolo asali appel na pokwa lelo yaka na nyonso ezotungisa yo mama nzambe apambola yo mama eza na question monga na ezaki na mama eza na fardo oyo yesu masiya azali koloba na biso ete fardo mama fardo ngo na moi na lelo ezali nini mama fardo oyo ezali ke venez à moi vous tous qui êtes fatigués mama fardo oyo ekoki kozala nini na se na moi oyo na mokolo na lelo fardo oyo ekoki kozala nini epai ya ndeko na nga oyo azali kolanda biso na ntango oyo mama nzambe azosala peine na ye seulement na bato baza fatigué bien aimé parfois yo ozano makasi bible ezoloba na biso eta ya mwasi oyo premier jour azalaki ne makasi alléluia premier jour azalaki ne makasi parce que azalaki na misolo na ye azalaki na misolo oyo ekodefendre ye abandaki kokende mpe na minganga ya solosolo bien aimé mais esengelaki na ye mokolo moko kaka akosilisa nyonso aza nango akozalaka na posa yesu masiya kolo sikoyo azobenga biso alobi na biso
toya pai na ye biso toza chargé toza fatigué ye akopesa biso repos po repos ya nzambe ya na bomoi na biso esengeli na biso tolanda bainstruction ya nzambe esengeli na biso tolanda ndenge nzambe azoloba na biso ye mokonzi alobiko na yo lelo mais soki mpo na di bainstruction ya nzambe te moye lobiko no ekokisama exacte eza te Alléluia. Yango zomona ta ndango Yesu Masiya abikisaki aveugle esengaki aveugle akende kosokola elongini na mai po amona biso alandaki bainstruction ya nzambe. Alléluia. Yo mpe na ngai toyela bafardo na biso na pokwa lelo makambo ezotungisa yo po ezolelisa yo bileme soki tolandi bainstruction ya nzambe mpe tokozwa solution na biso mpe fardo na biso ekozala léger parce que Yesu ye moko akomema yango. Bible lobi na biso kolo azala posa longola ba fardo kati na biso moko batu tolingi te tolingi to mema ba fardo biso moko. Alléluia. Amen. Ya solo mama nzamba valokumu yango tokotanga sous verset na biso. Alléluia. Alléluia. Nzamba za bomo bien aimé. Alléluia. Nzamba za nzambe atikali nzambe. Amen. Tokozwa kuna mama opesa ko aider biso na Philippiens 4. Tobandi na biso na verset na biso 4. Alléluia. Yesu azala bomo ibie. Alléluia. Jésus. Alléluia. Totangi Philippiens 4. Amen. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Sauter à verset 6. Tokeina 6. Amen. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Amen. Amen. Awa nzambe azoloba na biso. Mosali na nzambe. Nzambe azoloba na biso ezala ba moment muso ekomaka na bomoi na moto. Moto alongolaka gu ya nzambe kati na ye. Yango kolo azolobisa biso ke tosepelaka ntango nyonso mpo toza biso moko te épreuve ekoya tribulation ekoya kozanga ekoya malade ekoya minyoko ekoya mais tosepelaka yango bible ezoloba biso na bacirconstance nyonso esengela biso torendre grâce ya nzambe bien-aimé parfois yo na nga tosepelaka na bonheur mais Yesu Masiya asali appel tangu souffrance ye yaka nango pai na ye na esengo nyonso sepela na souffrance wana soki osepeli na souffrance wana bien-aimé yebaka elobiko ezali liboso na yo parce que mingi na souffrance bakima Yesu Masiya balobaka o nzambe azoyoka biso te bien-aimé nzambe ayoka mutu nyonso mais aexorta nde mutu nyonso tu te nzambe ayoka mutu nyonso meme bandoki nzambe ayoka bango mais pour na nde kokokisa nzambe ayokaka bango nzambe ayokaka bango mais mpona koyeba koyanola ayanola seulement bana na ye yango verset oyo na biso tosepelaka ntango nyonso dans le Seigneur bien-aimé oza yo moko te na ntango na souffrance na yo oza na Yesu Masiya yango kola Yesu korapele yo ke sepelaka ntango nyonso kosepelaka ate ntango bakonti na banke etondi ntango makambo ezosimba mais ntango na souffrance yo olingi yango te bien-aimé nde toza na mokili toyaki lokola bapassager mboka na biso eza oyo te esenge na biso ndenge Yesu Masiya alekaki na basouffrance asiportaki peni wana yo mpe na nga afu tosepelaka na ntango na bisengo Yesu Masiya azalaka bien na ntango na souffrance mpe Yesu Masiya mpe aza bien na bomoi na yo na bomoi na nga yango na verset ya biso 6 kola lobi na biso parfois yo ozo inquiété kola lobi to inquiété leloko te eloko nyonso eza lokola besoin yango kola asali appel alobi nyonso eza lokola besoin na yo yaka nango pai na ye lolenge tokosala après matin na biso toza na 10 minutes na biso ya prière yo komema oyo nyonso eza lokola mikumba na yo pai na Yesu Masiya okosopa bien-aimé oyo nyonso elelisa ntango molai tika nayebisa yo nzambe na biso aza nzambe na bikeko te nzambe na biso aza nzambe le tout puissant alobi amimonisamaka na baoyo balukaka ye bien-aimé yo na bapasi na yo kobomba yango te na pokwa lelo nzambe azosala appel na ye alobi yaka pai na ngai alobi na biso mosali na nzambe tangana na verset 6 La Philippiens 6. Ne vous inquiétez de rien. Yo inquiétaka nini bien-aimé. O inquiétaka nini. Kola yebisi yo ke
koinquiéter lelo côté mais na makambo nyonso eza lokola souffrance oyo eza lokola malade oyo eza lokola baproblème oyo etelemi na porte ya ndako na yo oyo etelemi na libota na yo memango mpai na yesu masiya na nzela na prière bien-aimé bible elobi na biso na libondeli nde tokozwa na libondeli nde tokolonga bien-aimé biso toza balongi bien-aimé toza bato kozonga nsima te eloko nini evandisi yo na se eloko nini ezolelisa yo eloko nini ezolelisa libota na yo yo kokozinga maboko te bien-aimé yo esenge na yo telema otelema mpai na nzambe otalisa ye makomi ya nzambe ezoloba na biso kuna na Psaume 50 verset 15 balobi na souffrance na bango bayaki kobelela nzambe kotika yango mpai na yesu masiya balobi yesu masiya ayebe koglorifie bango ayebe kobikisa bango bango batatolaki yesu masiya bien-aimé litatoli eza deya na porte ya ndako na yo litatoli eza deya na porte ya ndako na yo mais yo pourkoi na bainquiétude olelaka pourquoi la inquiétude otunaka mituna bien-aimé tika nayebisa yo esengeli no mituna na yo eza la prière esengeli bafardo na yo memango na epai na yesu masiya oyo nyonso ezolelisa bomoi na yo oyo nyonso ekangi yo ezokanga yo otikala kaka esika moko bien-aimé telema na pokwa lelo en tout cas thème na biso ya chaque lundi ezala kitoko pamba te eza parole d'encouragement toyeka koencourage yo mutu ovanda na se yo mutu oyo okoma kotuna mituna yo moko nzambe abosana mutu te alleluya nzambe akoki kobosana yo te bien yango mama otas tokozwa sous verset na biso na tobi na biso na Jean 6 kuna verset na biso 37 ok amen tokei kozwa biblia na biso na mokanda na Jean 6 alleluya jésus aza malamu nzambe aza bolingo bien-aimé nzambe aza bolingo atikaka mutu te na Jean 6 mama Jean 6 37 amen. Tout ce que le Père me donne viendra à moi. Amen. Et je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Amen. Bien-aimé. Yesu basi azoloba bato nyonso o nzambe apesaka bien-aimé po kota na nzela oyoka eza nzambe nde mutatushe yo eza nzambe nde mutatushe po kota oyoka liloba na nzambe kolo alobi na biso boye alobi bato nyonso oyo kolo apesaka ngai nabwakaka bango libanda te alleluya bien-aimé parfois bacirconstance ezoloka na vi na yo ozokasa yesu masi atiki yo yesu masi atika biso te yesu masiya atika biso te bien-aimé na nzela na bepreuve na nzela na kolela na nzela na kozanga nde yango ekolakisa yo ke yesu masiya aza na yo Alléluia. Bien aimé, yango na ye ko encourager papa te liloba na nzambo toteka eza encouragement. Balobi na biso to ba ko soutenir les uns les autres. Papa yo lemba ki bien aimé. Okoma ki na suka. Ozomona ke Yesu Masiya azo sala te. Mais Yesu Masiya aza la bomoi. Bien aimé, Yesu Masiya aza nzambe. Yesu Masiya aza nzambe. Yesu Masiya aza nzambe. Tikana ye bisa na papa lelo. Yo ko ki ko lemba na yo. Okoko ba ke Yesu Masiya bosani ngai mais Yesu Masiya bosana mutu te alobi nazwa mokano pai na papa ke bato nyonso papa zo pesa ngai na bwaka bango libanda te bien aimé nini ezotungisa yo nini evandition na se toyeka na parole d'encouragement ke telema bien aimé telema bien aimé Philippiens 4 elobi na biso na makambo nyonso oyo ezotungisa bomoi na yo yaka nango na nzela na prière mama lamuka mama Irlande lamuka mama dans le monde entier bon lamuka mama za mwasi ya kolala te tangu citation etelemeli yo na ndaku tangu minyoko etelemi na libota la yo esengeli yo lamuka esengelo tuna nzambe esengelo yana ngo pai na Yesu Masiya kola sali appel na ela kwa lelo alléluia azan nzambe bien après 10 minutes on reçoit pas mikuma la biso après 10 minutes on reçoit mikuma la yo yanda bashanda ba alléluia azan nzambe bien azan nzambe asali appel na ye amen amen maman Zama la amen zama maman tokoloba nini ya bandeko oyo bakoma condamner na mikumba na bango moko mi problème elekeli ye mama mikumba elekeli ye mama avant de na komi ko se condamner anga maladie on naza nango nga problème naza nango ekosila mokolo nini anga lazangi moto ko sunga ngai anga likambo oyo na kosuka mama na nini pona
bandeko wana mama ekimelo malamu ezali nani mama nalingi tozwa verset mama poto puyaka bango na baverset tomaka bilobela te nalingi ozwa Jean 5 tomona mpe mutu moko awumelaki na basouffrance na ye Jean 5 amen Jean 5 alléluia Jean 5 combien maman Jean 5 bana verset 3 tozo matamuke muke alléluia Jésus amen ah Jésus aza malamu alléluia Jésus alléluia Jean 5 combien lobi bana verset 3 alléluia totangi na Jean 5 verset 3 alléluia Jésus sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades amen des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient les mouvements de l'eau. Amen. Tomati, maman. Tokeina 4, car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri. Amen. Quelqu'un fut sa maladie. Amen. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Jésus. Tokeina 5, là où se trouvait un homme malade depuis 38 ans, Jésus l'ayant vu coucher, et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps. Amen. Alléluia. Yo oumen la souffrance na yo. Yes aussi à ça la peine na ye. Na Matthieu 11 verset 28. Alors bi yaka yo tozolela. Yo toza la souffrance. Yo tu malade e kangi yo. Yo tu minyo ko kangi yo. Amen. Yo ba citation oumeli. Mais Bible zo la ba biso. Âge Yesu aussi ezaki 33 ans. Mais homme à 33 ans Abixi malade à 38 ans. Alléluia. Nzambe akoki kolembana citation na yote. Papa yo komi na suka. Bible lobi na biso que eloko sepesi nga balobi maladi oyo azalaki près ya mai. Eliko loba bien aimé yo zoyo kaliloba Nzambe esenge na yo poza na patience. Amen. Quelque soit souffrance na yo, quelque soit ozo lekela nango, zala na patience kolongwa pene ya mai. Quelque soit souffrance elati ndaku na yo elati bomo na yo kolongwa pene ya maite balobi na biso mama balobi na biso na verset na biso 6 balobi Jésus ayebaki azanza bebeleme ba citation telemi na bomo na yo na ndaku na yo likolo bateke Yesu Masia azomona te balobi Yesu Masia ayebaki ke azalaki déjà malade ça fait 38 ans. Alléluia. Bien aimé tika na yebisa Yesu alobi na yo lelo akoyebisa yo na ba citation na yo ke patoli et marche makambo e marche te na ndaku na yo e koyeba na kosekwa papa te Yesu Masia aza résurrection pe aza la vie. Alléluia. Makambo kufa la bomo na yo e kufa na ndaku na yo Yesu Masia azopesa ngo bomo. Soki on dit lobi amen esikozali. Soki on dit lobi amen esikozali. Okomona na boko na Nzambe kosala. Aza Nzambe bien aimé. Akosaka batoke. Bible lobi na biso azoki mokano pai na papa. Ke oyo nyonso ayaka pai na ye. Abwaka ye libanda te bien aimé. Kotala masumu na yo te. Ayaki mpo na yo na ya tobika. Kotala te ma circonstance ozoleka. Yesu Masia aza Nzambe. Oyo asali appel na pokwa lelo. Bible lobi na biso Nzambe ye moko ayebaki déjà. Bien aimé, oyo asali appel azobenga yo ayebi déjà. Que yo umeli la souffrance na yo. Que yo umeli na eloko songolo. Bible lobi na biso Nzambe asali mama. Nzamba ayebaki déjà que mutu wana umeli déjà na malade. Alléluia. Mais pourquoi yo na ba souffrance ozobomba bien aimé? Ozana refuge à Soleza Yesu Masia. David a dit je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Bien aimé Nzamba ça secours na yo. Oya zobenga yo. Yanda bashanda baba. Alléluia. Yikabobo shanda. Alléluia. Azanzambe. Bien aimé pendant 10 minutes on va bolongo la scène. Tokobela Nzambe tokobela baba famba biso pa na Yesu Masia. Alléluia. Oh, eza lokola souffrance na yo. Na pokwa lelo tokobonde la Nzambe. Nzambe tozobonde la Nzambe na Abraham. Aza Nzambe na Isaac. Aza Nzambe na Jacob. Alléluia. Bien aimé soki apimela ki olobi kote akopimela ote makambo ezotungisa yo. Aza le même. Aza Nzambe. Alléluia. Bien aimé ngala bereke papa responsable. Papa akima batute atika ape batute. Alléluia. Alléluia. Alingara mutu na lolenga kutaye. Alléluia. Jésus. Alléluia. Alléluia. Maman, et que
question moko lisusu eyelinga mama eza na bandeko mingi basala ata condamnable na masumu na ye moko mama asala lisumu moko songolo alobi ete nga na lisumu oyo nakosuka nango wapi ese so na ye pana aza prêt po yamba Yesu Masia kata nali kobanga peut-être Yesu akoki kokondane ye na lisumu na ye mama peut-être que Yesu Masia akoki kokondane mpe mutu soki aye pana ye po te asalaki lisumu songolo mama Yesu Masia kondana battu te. Amen. Yesu Masia quel que soit masumu na yo nanga to salaka. Bible zola ba biso na Jean 3 verset 16. Balobi ta nzambe atalaki mokili ayoka kimawa. Nazwa ki mokano akotika trône. Oyo kokana dignité. Pe kokita la sa mokili pona kobikisa yo. Alléluia. Bien yo zo mi condamné pour la niso ki nzamba condamné yo te. Balobi na biso zaki na mwasi moko azaki a femme adultère. Balobi mokili mo bibe condamnaki ye. Yesu Masia a condamné qui était. Mais alors qui n'est que le cola mokili est condamné yote, ngape na condamné yote, mais pour ça l'angoli sous-souté. Alléluia. Bien les mengai pena yo, toza batunga masumu. Toya kapana Yesu Masia, poto ya komanyo la lolenga Yesu Masia. Yo komi condamné te. Bible na biso que ceux qui ondimi kaka ki osali mabe pe ebi na kotika okozwa ngolu ko utapai na Yesu Masia na lingi oyo nyose kangaka motema na yo oyo ezopekisa yo ya ba Yesu Masia esenano na pokwa lelo okoyeba kotika komemango pa Yesu Masia Alléluia. Bible lobi nazala posa kosala malamu nazokoka te nada kodélivrer yo bien aimé ezaka Yesu Masia Amen. yeka kamkaza nzambe Bible lobi na biso na Jean 1 kuna la verset na biso 12 balobi batu nyonso bandimela ki Yesu Masia kola kondana ki bango te mais pesa ki bango bokonzi bien aimé akokoma mwana na nzambe pe apesi bango ba héritier ba promesse ya nzambe Alléluia. Bien aimé yo za kata promesse ya nzambe mais ozala ba fardo oyo elati yo fardo ekoza masumu fardo ekoza maladi ekoza souffrance bien aimé yaka nango pa Yesu Masia Alléluia. asala appel pour la Alléluia Jésus. Azanzambe. Maman, sikoyo pona biso pona koyamba Yesu Masia. Esengeli na biso tosala nini mama, tosala nini? Poto kota na bokonzi na likolo mama. Bible zola bala biso boye pona koyamba Yesu Masia na bomo na biso. Balobi na biso ka Jean kuna ndezo ede biso. Na Jean 1 kuna zola bala biso. Balobi mutu nyonso oya koyamba Yesu Masia na bomo na ye. Pe kolo koma mwana nzambe avant koma Eli nzambe pe o gagner ba promesse nzambe et c'est na yo na lo o stepte Yesu Masia comme Seigneur et sauveur na bomo na yo ya no Jean kuna zo ba la biso ke ba du nyonso ba ambaki Yesu Masia ba ndima ki Yesu Masia pe kolo apesa ki bango bokonzi ya kokoma bana na nzambe alors na biso pe ba koti la promesse nzambe to bosa la te kuna mama Bible zo ba la biso kuna na mukadele na Jérémie kuna na Jérémie kuna na Jérémie 29 et donc ça le verset 11 balobi na biso car nzambe asalaki déjà ba promesse abi toza kati na promesse ya Yesu Masia ba projet ya projet de paix asali ba projet mais projet na pe kokisama na bomo Seigneur accepter na Yesu Masia comme Seigneur et sauveur ndio kokota la procédure ya koyeba kokoma mwana nzambe mais yango Yesu azosala appel bien aimé Yesu azosala appel papa maman elege mwana muke mukolo Yesu Masia azosala appel na pokwa lelo yo oza fatigué oh naza fatigué na betide na ngai ndenge li baninga bazokende liboso ngai natikala kasima naza fatigué na mumbungu na ngai baninga bateka keloko muke mataka naza fatigué na ba problème ebele oh Yesu asali appel na pokwa lelo yeme yaka kostopa après otozo kota la mabondeli mama okeste kobonde la nzambe tokomema yo poza la mikumba la yo amen ngapela za mikumba amen tokomema mikumba la biso pa na Yesu Masia asali appel ye moko lobi na biso kuna na Jean 6 verset 37 abwaka te ba o bayaka pa na ye akoki ko bwaka yo te bien aimé quelque soit masumu na yo quelque soit le lenge na oni no tambola ki na miso la nzambe yeba ke Yesu Masia abwaka mutu Jésus Alléluia Yesu Masia abwaka mutu te Jésus. abwaka kate ba o bayaka pa na ye bien aimé ngala salika appel na
pokwa lelo Yesu Masiya abengi yo na ngai biso toza fatigué bien même parfois tozo kize na mabota nga papa na nga kanganga bien même balobi muto aza kati na Yesu Masiya oya komi nouvelle créature nani akoyeba kokanga yo nani akoyeba ko stopper vie na yo papa te Bible lobi na biso na Colossiens 3 balobi na biso vie na biso eza na maboko na bato te mais eza na maboko na ye moko Yesu Masiya amen vie na biso esimbami pa na Yesu Masiya bien même parfois yo oza condamné omona vie na ngezo kele te tata mwasi noko mais na pokwa lelo mema yango pa na Yesu Masiya tokomi kokanga bakoko na banoko bandoki yango alobi na pokwa lelo mema yango makambo nyonso ezotungisa yo mema yango pa na Yesu Masiya Yesu Masiya aza nzambe Yesu Masiya aza nzambe bien-aimé Yesu Masiya aza nzambe na bomoi na yo Yesu Masiya ndako kata balimite Alléluia. Amen. Maman Hortense, eza batu mususu kati na Biblia. Balobi na biso azaki considéré so totangi kuna na 2 Chroniques 4. Bazo ebisa biso ke mutu moko azaki considéré comme Jabet. Balobi libota na ye azaki ko considéré. Mais ye moko na vie na ye azaki komona ngote. Mais Bible zo ba bisa sa kini akendaki ko luka nzambe. OK. Mais malgré considération eza na batu mususu na mabota na ba famille bavanda bozo mona na za la poto ma famille na bazo considérer ngai mais bien aimé za la mikumba yo moko soko vandi peno otidie vie na yo malamu ozo makelo komoko tezangi balobi na biso bien mutu wana azwaki considération mokila chaka ona na part mais akende ko luka nzambe amen amen luka nzambe alobi na nzambe lo komoko alobi kolo soki okokolongola ba limite pamba te vie na yezaki na ba limite vie na yezaki ya kokanga alobi na nzambe lo komi bale soki okoki ko venir ngai mais na miso batu kotala balobi azaki considéré c'est azaki batu bazolinga ye mais ye moko na kati na ye azaki komona ngote eza pe attitude ya biso ba chrétien ya se na tango oyo yo moko ozoyeba ke kati na nga eloko moko eza te mais ozosala mpona lokumu mpona aza pasteur naza bishop bien aimé ozaka na mikumba quelque soit pasteur mama pasteur mwana na nzambe toza na posa koya na mikumba na biso pa na Yesu Masiya papa te balobi Jabet azalaki pe considéré balobi même ba frère na ye même na entourage na ye mais azalaki na mikumba Alléluia. Amen. Balobi azaki na mikumba. Ye moko soki azongi kati na ye, azaki komona ndenge batu bazolo ba ndenge nga mona zomona te. Esengela ki aya amema ya ngopa na Yesu Masiya. Balobi tango apusani pa na Yesu Masiya, alobi kolo soki okoki kolongola ba limite. Ba limite, alléluia. Bien aimé ba limite za na vie na yo na ngai. Alléluia. Bien aimé ba limite za na mabota na biso. Ozo sala likambo ezo kende liboso te. Ozo sala likambo telemi esika moko tika na yebisa na pokwa lelo nzamba sali appel yaka na ngo nyonso epana ye yaka na ngo nyonso bien-aimé yaka na ngo nyonso ya nzambe soki apimela ki biso Yesu Masiya te akopimela biso lobiko te bien-aimé tozokota siko na moment la biso prière yango na linonso position malamu bien-aimé so position malamu obanda koya kotika mikumba na opa na Yesu Masiya mema nyonso ezotungisa yo ni nezo pekisa yo telema bien-aimé ni nezo pekisa yo personne na nzambe ni nezo kanga yo tika na bien-aimé balobi Yesu Masiya aza na posa mikumba mais batu baboyi na bango kokitisa mikumba bien-aimé nga pe naza na mikumba na ngai naza na makambo ezolelisa ngai yo mpo oza na makambo ezolelisa yo lokola na bomoko tosangana toya kobondela pa na Yesu Masiya na biso déjà se pusani mais tokala 10 minutes na biso ya prière mama bolimbisi naza na question moko asuka mama atitili nini biso bakristu tokoki koya nango liboso na nzambe atitili nini tokoki kozala nango mama bolimbisi question ya suka eyeli ngai mama atitili nini mutu oyo andimela Yesu comme Seigneur et Sauveur atitili nini akoki kozala nango ntango azali kolela ntango azali kobondela tokoki koya na atitili nini mama attitude ya bia ya koya pai na Yesu Masiya esenge na biso tant tozomema bafardeau pa Yesu Masiya to reconnaître bien aimé to reconnaître esika ni tokwesami amen esika nini ngai na kwesami mais tant tokomema pai na Yesu Masiya toza sincère mitema na biso mobimba pai na Yesu Masiya tokoyeba na kobikisama alléluia bible lobi na biso na Juge 6 kuna balobi
Israël esalaki mabe nzambe ye moko bien aimé mabe musu tosalaka na bomoi na biso nzambe ye moko alivraka biso atikaka biso ke muto nalingi akende boye alingi te natiki ye mais balobi ntango Israël reconnaîtraki ye moko ke basalaki mabe Israël ekriaki pai na nzambe esenge na biso to reconnaîtraka ntango tozotambola na bavi na se na ntango to reconnaître mais nzambe azotangela biso mabunga te alobi na biso ke buya bino nyonso abengi bato na masumu abengi bato na malade abengi bato na basouffrance bible alobi na biso na ngonga pokwa bayelaki Yesu Masiya sorte nyonso ya bato balobi baparalytique bazalaki baveugle bato nyonso sorti nyonso Yesu Masiya abikisaki bango nde appelle la scène na pokwa lelo mama mama donc biso pe to soki to pesi lelo bomo ina biso pa donc to konjola biso to konjola biso ba benedicto nyonso te eza ya biso mama eza ya biso amen azan nzambe so koma ata ya biso ya prière alléluia so koma ata alléluia Jésus bonga merci kozali tokobondela pala Yesu Masiya oyo aza nzambe oyo aza na makoki ya kolongola mikumba na biso oyo aza na makoki ya korendre yo libre bible alobi na biso lisusu ke Yesu Masiya alobi l'esprit du Seigneur et l'Éternel est sur moi mama te kolo wendrenga mpona ya kobimisa bato na prison mpona ya korendre bato libre asali appel bien-aimé yango bien-aimé zwa position ya malamu zwa position malamu pai na Yesu Masiya zwa position malamu zwa position malamu panda tokobanda kobondela nzambe tozomema na tozomikita na bien-aimé moko na moko ya mitala lolenge nini otambusi bomoi na yo lolenge nini okondanaki nzambe bien-aimé nzambe bakondanaka ete atikala nzambe azalaka juste balobi na biso aza mwana na moto te po akosa yo aza nzambe atikala nzambe bien-aimé parfois maloba na yo okondana nzambe parfois lolenge na yo akotambola obi ke nzambe atika ngai me atika nayebisa yo Yesu Masiya atikaka bato te yango zwa position malamu tobandi kolela pai na Yesu Masiya. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ma forteresse, c'est toi, Jésus, mon bouclier, c'est toi, Seigneur.
komitika Yesu matia tona espia milité tona espia milité Yesu tona ngolo ezali tout alléluia Jésus alléluia bien-aimé sika tozali esika tozali sika oh bien-aimé tozo kotelema esika ozali bien-aimé telema esika ozali banda siko kozo autorité banda koboya makambo nyonso etelemelaki yo soki dute loba na Yesu Masiya ke nga napesi bafardo nanga pai na yo nazondima soki molimo moko ya kozanga kondima elataka motema na yo ke oyo monaka makambo na Nzambe eza makambo na pamba bien-aimé soit solution na poka lelo banda kokata kobrise puissance nyonso ya ténèbre oyo ekokolata bomoi na yo na kombo na Yesu satanique nyonso batali parabolique nyonso na kati ya bandako na biso esprit démoniaque nyonso tokeli kokata badie na kombo na Yesu oyo ezali ya maladie ya badiare oyo ezali ya mot de tête ya maladie héréditaire oyo ezali ya badiabete oyo ezali ya bacancer oyo ezali ya labe tokeli kokata badie au nom de Jésus-Christ nyonso ya hypertension ekele mosika na mabota na biso au nom tout puissant de Jésus-Christ au nom tout puissant de Jésus-Christ oh mais ezali envoûtement tokeli kokata badie na kombo na Yesu tokeli korenverser beauté satanique nyonso au nom de Jésus-Christ finalement ezala balimite omo inatala yo livre Zacharie ezolo babiso kona bandi la toi na zotuna nani atia balimite na vie na yo nani atia balimite na libota na yo banda kokata kona balimite kona nyonso maloba ya famille maloba ba camarade na kombo na Yesu Masiya bonela banda kona balimite kei kona balimite blocage na biso balimite notre tout tala la vie ya biso la vie na bota na biso kei kolongola na kombo na Yesu maloba nyonso maloba nanzela banina toko promesse te toko fina libote te toko ikolongola balimite na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo tolongoli balimite nyonso tu ezali kobloke bombo na biso bombo ya ndeko ya ngai toko ikolongola ezali kobloke famille femme na ngai famille terre na ngai toko ikolongola limite na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu bien-aimé nalingisi kobelela moto na Nzambe kotumba batele nyonso ko eplani ba montagne ko etelema na bomoi na yo etelema na libota na yo banda kobelela moto etumba ezikisa tubi nyonso nyonso molimi belela moto moto le feu dévorant ekele konzikisa moto le feu dévorant ebebisa bapemoli satana ebebisa misala ya satana ebebisa baprojet na yango na mabota bandeko na biso na mabota na biso le feu dévorant ebebisa emeriti misala nyonso mabe na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ balimite olongoli bamontele etelema bible elobi na biso oza Zorobabel bamonteli nyonso etelemi na vi na yo eplanili yango eplanili na kombo na Yesu montagne nyonso tout démoniaque montagne nyonso maladie montagne nyonso ya distraction na bombo ya ndeko na ngai tokei koaplanir au nom de Jésus-Christ ekwea na kombo na Yesu Kristo baprojet démoniaque nyonso baprojet nyonso ekwea maladie baprojet job ekwea na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus-Christ de Nazareth ekwea na kombo na Yesu tokei koaplanir maladie ekwea na vie ndeko na ngai maladie ekwea na kombo na Yesu Kristo ekwea au nom de Jésus-Christ ekwea au nom de Jésus-Christ ekwea na kombo na Yesu maladie héréditaire au nom de Jésus-Christ de Nazareth Alléluia tozobondela mpona basi nyonso baza basterine moto nyonso ayebi aza sterine alanda libondeli na biso ye aza Nzambe alobi na ndako na ye mwasi akozala ekomba te bosopize na kozala te eza eloko ebati biso na motema tozomemango tozobuka balimite omoi na tiaki na ndako ya Israel mingi baza baserviteur ya Nzambe banda kokwesa
Jésus-Christ Nazareth. Et bima molimo na stérilité. Bima na combo na Jésus-Christ. Bima au nom de Jésus-Christ. Na mabota na ndeko. Na mabota na biso. Esprit la stérilité. Dans les cicatrices. Libéré. Na combo na Jésus-Christ. Na combo na Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Bondela lokola molongi moto azwi déjà loko moto azwi déjà loko bien aimé bigelo bitangu ana senga ki mwana pa na nzambe nana simba kite mais attitude na yela kisaki déjà sa simbi Samuel yopo bondeli o sengi o kwesi o memi nyoso pa Yesu Masia na lingo tema la attitude ya kolonga o tombola baboko la yo o bada koloba na zamolongi ozozo sa Yesu Masia merci ozozo sa Yesu Masia merci Seigneur des Seigneurs, oh Jésus-Christ, alléluia, le bien de ton règne, d'adoration, le bien de ton dans la reconnaissance, comme ces 3 de la suite, le bien de Jésus, ton dans la reconnaissance, dans beaucoup d'allélo, son petit merci, Zambé, pour le bien de Yahweh, oh nous sommes côté, ton dans la condimation de Ziango, il y a Jésus-Christ, dans beaucoup d'allélo de Sengi, il y a tout dans la condimation, ton Yahweh, Yahweh, la bonne merci mon Dieu, mon roi, merci pour ton petit biseau, merci Jésus Masia. Merci Yesu Masia. Votre petit bison Zambé. Votre bison le bien de ceux qui t'ont tengi. Ceux qui joua. Ceux qui t'ont louki. Ceux qui t'ont Yesu. Ceux qui t'ont bête. Ceux qui t'ont Fongola. Merci mon Dieu mon roi. Pour la bouture à l'élan Yesu. Et ton petit bison. Merci la bouture à l'élan Yesu. Pour ton yo qui colle la bison. Merci Yesu Masia. Pour la bouture à l'élan. Oh kokisi ma pose à la bison. Oh Jésus-Christ Nazareth. Ton la Elikia. Ton la Kondimaete. La bouture à l'élan. Ngai et solution toza la kondima ete na butuna lelo Yesu oyoki Yesu Masia limonde dia ndekola ngai oh Jésus Christ Nazareth oh bien Yesu Masia na tango nyonso tuto kolukelo na yo oh komi monisa oh dali Nzambe oyo oh de vakate oh dali Nzambe oyo oh bonga la kate lolongo tala ki Yesu Masia na tango na ba Abraham na tango na ba Moïse Yesu oh dali coopérer na moi na lelo pote Yesu Masia oh dali le même lelo libela na libela Yesu toza la kondima ete oh totengi Yesu tokomona ba résistant Yesu Masia merci pour toza la kondima na kombo na Yesu Masia alléluia tobandi kotika bukuna biso na maboko na Nzambe kolwa continuer kolobela biso bien-aimé kolwa continuer kolobela biso na nzela bandoto na ba vision pe banda kokanga ndaku na yo pe délivrance na yo na makila na Yesu Masia petika reste à temps et si kani okota la télé même au limono na carte et dans la prière to bondeli Nzambe na hallelujah éternel Dieu gloire Yesu to tikita na maboko na yo Nzambe butu na maboko na yo Nzambe Yesu to tengi ete Nzambe o batela su butu na lelo Yesu ete ba 4 ve ba kampe tout autour ba famille na biso e kola na biso lokola ba kufi Nzambe to ebi ete to na kelikete to komona tongo na kinga Nzambe batela maboko na biso na butu Yesu pesa biso ba songe na vision Nzambe na bombo tomo na lisusu Nzambe na bikamo ezali mabomba mina yo na kombo na tozotika nzela o tozokoka komimonisa partout na maboko na Nzambe tozotika papa Alpha tozotika chaîne oyo na maboko na Nzambe Yesu Masia za Nzambe na kolongisa chaîne oyo ekende mosika ekende mokili mobimba pamba te ya tiango pona kaka liloba na Nzambe epanzala mokili mobimba flèche nyonso moyini akobeta tozo anile yango pe tozobomba chaîne oyo na makila na Yesu Masia bila me bomba yango tangu nyonso bondela pona Kongo mo Kristo to bondeli Nzambe na kombo na Yesu Masia éternel Dieu tout puissant des armées Yesu ezali mission Nzambe na bombo otinda mission Nzambe na bikamo tokende koteya oyo ezali liloba na yo Yesu yawe sika ete na nzela na chaîne oyo Kongo mo Kristo Yesu ekende mosika Nzambe itili Yesu motali na yo Nzambe eza Yesu makati yawe eza Yesu mayele Nzambe ete chaîne oyo Yesu Masia ezala chaîne oyo Nzambe ekoteya liloba na yo yawe sokeli kotelemela esilo kamoni satana oyo koya kota découragement oyo meka koya kobeta baflèche pote chaîne oyo ekangama tokeli kobebisa misala na diable ezala nyantina
na kombo na Yesu Kristo to proclamer Yesu Masia réussite na chaîne oyo na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Voilà maman Hortense azo kangapé azo pambola. Alléluia. Alléluia. Obongi na lokumu nzambe na bikamwa. Topesi yo merci mon Dieu mon roi. Ton étenu on attend kitoko Yesu Masia. Oh to lekisi na présence na yo. Ya yo lo bi ete nzambe na bikamwa. Liloba na yo bimaka pamba te mon Dieu mon roi. Lelo Yesu Masia. Otalisi biso ete. Toi na mikumba na biso epai na yo nzambe. Père de gloire. To tiki bande konyo surtout. Oh ba tiki mikumba epai na yo mon Dieu mon roi. Yesu to senge ete nzambe. Oh mi monisa na vie ndeko na nga. Oh mi monisa na vie afar na ngai. Yesu Masia ete yo zali nzambe. Oh mi monisa maka Yesu Masia. Ya to teko ndime epai na yo. Ete zali ko croire Yesu. Votre lobby était croire au Seigneur Jésus-Christ. Tu seras sauvé, toi et ta famille. Mon Dieu, mon roi, boutou na lelo. Bito to zali ko croire et pas ina yo Jésus-Christ. Peto zali na konima ete. To zali ko croire, peto zali konima ete. Oh to sengi, to sili ko zoyango mon Dieu, mon roi. Yawe kanisa la mabota la biso. Yawe kanisa la bandeko bazali ko bela. Yawe kanisa bandeko oh bazali ko lukabana. Yawe kanisa bandeko oh maladie na bango umeli. Zambe, fais sa solution. Yo zan zambe na bikamo. Molimo mo santu contrôler bon ina biso. Molimo mo santu tambusa fi na biso. Saint-Esprit guide ma bon ina biso mon Dieu mon roi. Totambola na kobanga yo. Totambola na vie sainteté éternelle Dieu. Yawe pambola mo umbu na yo. Oh ya tandisi biso Yesu Masia. Ma komina ona butu na lelo nzambe. Pambola eli susu ya mingi Yesu Masia. Yawe pete susu sagesse susu koleka ya yo. Kote na mbala na sima li susu nzambe. Ete ya besu na koleta biso. Oh tenza poto zali nzambe. Yawe to tiki mabota na pe na maboko na nzambe. Kalisi la pe oh ya zali molonga ni na nzambe. Kalisi la mobali na Yesu Masia. Yawe tika te misala na bango pe kende liboso nzambe. Yawe kalisi la pe famille na nzambe. Pambola bango nzambe. Oh ebi ba posa yawe na bomoi. Oh ebi ba posa ya libota oh nzambe. Kokisa mon Dieu mon roi. Poto zali nzambe. Oh yo kokisaka. Yawe si yo prometa biso. Oh ebi te ba prometa malamu. Eza likolo na biso nzambe. Pe to na kondima ete e kolanda biso nzambe na bikamwa. Poto zali malamu. To pesi yo merci na ta oyo. To lekisi na ngonga oyo. Na sena maboko na yo. Merci pour la présence na yo. Merci pour l'assistance divine na yo. Joie le kumu kumama na yo. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Neto bondeli bongo. Amen. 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 Ya solo ndeko na ngai. To lingi bino na bolingo na nzambe. To pesi bino mbote. To pesi bino merci. Bino batu bolanda ki biso en direct. Nzambe apambola biso ya koleka. Ete nzambe asala lisusu ya kokamo. Ya solo ndeko na ngai. To invite bino. To invite bino ndeko na ngai. Ko vana na ndaku te. Mikolo komi mabe. Soki oza na sika ko sambela te. Soki oza na sika ko sambela te ndeko. To bombelo na bolingo na nzambe mama. Okoki ko pete sika ko sambela ka mama. Ete za na ndeko musu pata tape na posa ete. Ala nde sika yo sambela ka. Pote azali toucher la parole mama. Ete okoki ko lobe sika sambela ka mama. Ngai nazamu. Alléluia Jésus. Sambela ka l'église. Alléluia Jésus. Nazo inviter peuple de Dieu. Soki oza na sika ko kende te. Alléluia. Yaka eza lokumu mpona moto te me lokumu ekozonga pa Yesu Masia. Alléluia. Pamba te Yesu asalaki biso bien aimé yo oza gloire ya Nzambe oza parfait ya Nzambe kovanda na ndaku te soki oza na esika osambelaka memela bango bonne nouvelle obala ye chaque lundi toza na chaîne na biso oyo ezoencourager les uns et les autres. Bible esengi na biso ke toyeba koencourageaka bien aimé moninga no avandi pene na yo alembi yo oza soda ya Yesu Masia kozanga te Yesu atia yo comme sentinelle alobi il a établi comme sentinelle si la maison d'Israël eliko ba voisin na yo ndeko na yo aza ya kovanda yo oza obligé kotelemisa ye yango mama Hortense nzamba pambola yo lotomo oyo ekende mosika keke soit bavami pepe yo kolemba te parce que osala mission moko ya malamu ya kotelemisa peuple ya Nzambe. Alléluia. Ya solo ndeko na ngai biso pe to invite yo biso to sambelaka na église la puissance divine. Ya solo ndeko na ngai kovanda na ndaku te soko oza na esika kosambela te telema kele koluka esika oyo molimo mosantu akotouche obondela soki po sepeli koya kosangana na biso okoki pe koke kosangana esika mama apesi na adresse na ye soki pe osepeli pe okoki koya pe biso pe tokoki pe koinvite yo ete tosanganaka na église la puissance divine kuna tozali kosangana ndeko na ngai okokuta pe oyo bazali basali na Nzambe bazali koteya okokuta pe bandeko na yo pe bakoyamba yo na bolingo na Nzambe tofongoli pe oyo ezali baselile na biso na balbigani awa ndeko na ngai yo moto vana na balbigani na skeris na dogeda to invite yo tozali kosangana chaque jeudi de 18h à 20h tofongoli pe selile mususu na Navad yo moto
tozali na ndavani ndeko na ngai kovanda na ndako te kende kosanga na baninga na ndavani kuna bazali kosanga na vendredi de 18h à 20h ekezala mpona lokumu na nzambe yango tobondeli yo kovanda na ndako te bible ezali koloba na biso te torachete le temps car les jours sont mauvais tobondeli na bolingo na nzambe kovanda na ndako te kosangana na baninga ezali lokwa tozali kopelisa koni moko ensemble yango tolingi bino na bolingo na nzambe tokomi na suka mama nzambe azwa lokumu mama nzambe azwa lokumu vraiment en tout cas akumisama Alléluia Jésus tolingi bino makasi bien-aimé eza lokumu ya papa alifate ya mama authenticité eza lokumu na Yesu Masiya tozo invité pe l'église nyonso ya Dublin chaîne eza nango totombola kombo na Yesu Masiya dans le monde entier totatola Yesu Masiya aza nzambe soki bato ya mokili bazokosoutenir les uns les autres ngai na yo pasteur ngai na yo mosali na nzambe bana na nzambe oza ya likabo Yesu Masiya atya kati na yo esengi oya kosoutenir ekozala lokumu ya papa alpha te me ekozala lokumu na Yesu Masiya soki ndeko moko azalaki mosika meme na Suisse kuna azalaki fatigué me na pokwa lelo soki abiki lokumu ekozonga pai na Yesu Masiya epai ya mutu te bana nsima so tokobongisa tokoleka lisusu soki nzambe tolingi bino na bolingo na nzambe tokutani lundi prochain topesi bino